Nkamba nde eza ala, ezali centre ya baintérêt ya bato tu. Bato batosa ordre, à part catholique, esili. Protestant bazala na mot d'ordre te. Chaque pouvoir, il faut protéger pouvoir na ye. La réalité, c'est ça. Ala profiter pouvoir na ye mpo aza rassuré ke moto neti so aza wana, élection wana fraude ezala te, mpo basala enko te. ECC na catholique bana raison, mais bango mpe balokuta na sens ke oyo toya na baenregistrement, mais bolakisa yango. So baboyi, batindanga yango, nga na nga motu ekatana, nazwa yango, nalance motu wana. Ntango aobima na place wana, motu epete te, epete mpo azwa mbongo wana. Pétage eza niveau moko ekokangami na eloko moko boye, ezosimba te. Deuxième version ya pétage ezali sentiment. Catholique ana problème oyo Fayulu aleki 62 % oya biloko mais yaka nango, pesela yango Fayulu, akende obunda nango na Cour constitutionnelle, akangi. Nde eloko enervaka nga na catholique, batindelanga yango na coulisse, abesolo etindelanga nga na panza yango, natia nanga yango na émission. Bon, catholique mpo na ye subso dodo ndenge aza wana, a moto ya pouvoir, mpo bamona ye na baimage azoprier na président, azomona. Et puis mokolo abalisaki nièce ya président, président azalaki wana, bayebi ke dodo est proche du chef de l'État. Bienvenue, très chers téléspectateurs, dans votre magazine Congo Lisolo, la chaîne na bino ya kitoko, Congo Esengo officiel télévision. Vraiment, je suis très heureux. Patrick Chibango, comme vous le savez, votre humble serviteur, l'antivirus de la presse congolaise. Je suis encore là une fois de plus pour na kobeta masolo na bino, parce que boyebi ke espace oyo eza Congo Lisolo, tobetaka nde masolo. Voilà, je m'en vais pour vous présenter déjà mon invité, parce que naza na chaleur ya kozala naye na plateau awa. Je sais qu'il parle très bien. Bosepelaka mpe na ye ntango bomonaka ye epai na bino à travers baécran na bino. Lui, c'est le prophète de nation, Denis Lessi. Voilà, il était l'homme de Nzondo, mais aujourd'hui nayoki aza akomi na écran prophétique, donc niveau ya likolo ya baprophétie. Voilà, je le dis déjà, bonjour prophète. Bonjour, grand journaliste. Merci. Wana eza prophète. Antivirus, mais eza grave. Virus soki ekufi, ya grave. Donc ntango oza antivirus déjà, c'est bon. Na kati ya bonzambe. Bonzambe, bien sûr. Voilà, prophète, merci na ndenge oyambi biso, bien ko tozalaki wana, tozalaki, totenaki vraiment que tosala émission elongo na yo. Voilà, je crois qu'on doit déjà commencer ensemble. Première question na ngai eza de savoir lecture nini ozosala par rapport ya élection ya président ya CENI, parce que baconfession religieuse ezopotana mpenza makasi. Oza mosali na Nzambe, oza na église de réveil, lecture nini yo kozosala par rapport à l'élection? Bon, il y a échec, nous avons échoué. Il faut assumer l'échec, nous avons échoué. Les confessions religieuses ont échoué, et les catholiques, et les protestants, et toutes les autres, on a échoué. Pourquoi on a échoué? Le gouvernement, le peuple congolais nous a fait confiance pour dire qu'écoutez, on vous envoie là-bas, on vous donne le mandat de donner pour nous quelqu'un qui peut gérer les élections. Ceux qui le président a zuité, a zuité. Ceux qui tel a zuité, a zuité. Donc, mission on a banda première vague, ti lelo toréussir. Pour réussir cette mission-là, il faut que nous, les confessions, on présente un candidat à nous qui est fiable. Donc bosangani, bobimisi candidat. Tosambeli to bato ya Nzambe. Nzambe epesa biso intelligence, sagesse, tozwa mutu moko capable de gérer. Mpo avant batonga tabernacle, Nzambe achoisisaki bato oyo baza mpenza na mayele, bazali na esprit ya Nzambe, oyo batonga tabernacle. Donc comme fléau ezali que l'église est maintenant engloutie par la politique, voilà le résultat qu'on a. Banda tobanda première élection ya Malumalu, yo mona te Malumalu ayaki kosala élection na kati ya char de combat, abimisa mutu na kati ya char. Yo so mona na monde baye kosala proclamation élection, mais na likolo ya char, mpo ayebi so masasi ebetami, adindi. Donc assurer na eloko ya ye kopesa te. C'est-à-dire que l'église est politisée. Mais les huit confessions religieuses oyo bazoyokana te, ekosuka ndenge nini? Bakoyokanaka te parce que candidat oyo oyo tovota wana ya bacandidat mystère. Donc bacandidat oyo oyebi motu te, makolo te, oyokaka motu moko ayebi, tovote ye. Ah, tovote ye ndenge nini? Bosolola oyo tovote ye kaka, tovote ye, liloba moko te, mo moko te. Banda tobanda malumalu, moto avote ye nani? Bato baprésenta malumalu nani? Biso ka église de réveil. Eza abe wana. Ozaka bino to ezalaka nini? Motu moko ayaka bongo, aye na ye, ayebisi bino keno ndenge eza boye, candidat ye oyo. Prophète, donc moto ayekaka biso candidat ye. Moko na biso, moko na biso. Kasi ntango oyabi bo candidat ye oyo, bato tu bacomprendre ke candidat oyo awuti lola. Lokola awuti lola. Tieke ezangaka te. Tieke nanu te. Awa toloba nanu makambo ya motu wana o mot d'ordre eleki kaka ke candidat oyo awuti lola ye oyo. Wana ya masolo ya nsima, mais candidat ye oyo. Boza obligé. Il va voter, esili, aleki na ye te. Mais là, les choses ont changé, on est dans un état de droit. Il faut Vous croyez en ça? Et catholique, moto aboyaka biso banda kala, ye banda kala asinyaka na ye biso, alingaka biloko wana te. Toloba vérité. Catholique mpenza na babiloko wana akota te, abimaka kutu. Totikalaki na nani, papa oyo ya protestant oyo, nani oyo mokolo wana longwa, nani, Marini. Marini nde moto abandi odirige confession religieuse catholique, adésista na ye, alongwa pendant deux mandats bo. Catholique azongi kala mingi te na siège, ye nde azalaka président. Alors bango balingi injonction te, bango balingaka te ke candidat moko auta lola. Or chaque pouvoir, il faut protéger pouvoir na ye. La réalité, c'est ça. Voilà, profiter pouvoir na ye mpo aza rassuré ke moto neti so aza wana, élection wana fraude ezala te, mpo basala un côté. Donc dans ce sens là que le pouvoir mais moto oyo bango baosala confiance ke bato biso toosala confiance. Mais ntango ye otia motu na ye mpe wana, bato mosusu mpe bakondima kaka te. Bamona. Mais yango nazoloba, la guerre, c'est ça. C'est obligé ya kondima yango. Voilà. Lamuka elobi dépolitisation ya CENI. Ekosimba te. Epo esimba, il faut mpenza bacourage lokola babiso. Tokota. Non, bacourage, c'est-à-dire bato il faut baboya injonction que nous sommes indépendants, on doit voter quelqu'un qu'on va vous donner. Faites confiance à cette personne et c'est lui qui va faire les élections. Donc ozwi te, ozwi te. Mpo na yo, entre baconfession CENCO na ECC, banani baza na raison, banani baza na? ECC na catholique bana raison, mais bango mpe balokuta na sens ke oyo toya na baenregistrement, mais bolakisa yango. So baboyi, batindanga yango, ngai nanga motu ekatana, nazwa yango, nalanse. Bakopete. Nasala pétage ko pétage ezali, c'est-à-dire nabanga te, nana esengo na nga. Motu ekufi, bacharbon ekei, bacharbon ekei. Omona biloko mo baexplike nga na voiture, soki charbon elongwe na kati, badémarrer. Na makelele. Na makelele. Motu mpe pete. Motu epete parce que charbon wana, il faut bazongisa yango. C'est-à-dire toza na crise moko na Afrique awa, na Congo, papa. Moto anormal lisusu aza te. Moto na moto aa na niveau ya pétage na ye, moto na moto aa na niveau moko, moto ekufi. Yo moni neti période oyo neti ya baminerval oyo, mokonzi oyo akoyamba lokola bangobila ba ebele te. Allo, oui mokonzi, eske naomona yo? Vraiment, cherche moi après les 15. C'est-à-dire bato oyo bayebi ke to oye epa na ye. Omemi nga mbala moko epa Ngobila, nangaki. Yoka te, bombango. Na bombango. Donc Ngobila ayambaka neti lelo. Pourquoi? Parce que akabaka aa moto ouvert. Soki aza nango te, ayebisa eza te. Mais bamosusu obenge na heure, envoyé vers le 20, mpo ayebi ke dossier ya minerval okoya nango. Alors a mokonzi, il faut asala non propre. Papa, tokutana vers le 20, yo besoin eza sikoyo bana bakota. C'est-à-dire moto wana, ntango aobima na place wana, moto epete te, epete, mpo azwa mbongo wapi? Pétage eza niveau moko ekokangami na eloko moko boye, ezosimba te. Deuxième version ya pétage ezali sentiment. Donc elengi moko boye, plaisir moko eyeli yo, c'est du pétage. Donc nde tozosola mpe tozopete. Tozopete, c'est-à-dire ke tozosepela na biso, tozopozane baquestion. Voilà, bozolanda ke nous pétons. Nous pétons. Donc c'est ça eka création na ngai nde nasalaki nzondo, nde nasalaki biloko wana, nameki mpe kofabriquer pétage, un mot qui existe, mais na détourné yango. Mais bato mosusu bayoka yango, ezosone mabe. Te, bato mosusu baoloba neti pétage mpana bango ya ndeni. Pétage neti. Nini? Bazolanda. Sexe. Te, pétage ya kopete te, wana te, wana, ah. Wana pete. Wana pete. Mais oyo pétage, pétage. Oyo, voilà. Oke moto acraqué, apete baplomb, c'est ça, péter les plombs en fait. Euti na mot péter les plombs, c'est-à-dire moto afâché, acraqué, akomopanza biloko na ndako. C'est ça le pétage. Yango mpe opete, omopanza sikoyo biloko. Nakomofongola bavérité. Alors na question wana, catholique a raison, parce que il y a des injonctions ebandi banda kala. Mais bainjonction wana eza na sens ya mabe te. Bainjonction wana ezalaka pouvoir aza na besoin ya contrôler soki ye moto aza na pouvoir mpe eloko eyeba kosala enko. Ça, c'est la vérité, moto akolongola ngango te. Mais catholique ana problème oyo Fayulu aleki 62, oya biloko mais yaka nango te, pesela yango Fayulu, akende obunda nango na Cour constitutionnelle, akangi. Nde eloko énervaka nga na catholique, ozo comprendre? Oh, malgré les preuves boza nango, mais boboyi. Baboya kopesa. Mais bapesa, ekata likambo mbala moko. Bato oyo bakendaki kotonga wana, bajuge bango. Mais sikoyo yo ozoloba oza na preuve, mais obombi preuve. Batindelanga yango na coulisse, abesole, tindelanga nga na panza yango, natia nanga yango na émission, comme ça bato bayoka bavoix ya bato wana. C'est ça le défaut de l'Église catholique. Troisième défaut ya mibale, balinga moto akobima epa na bango. Pourquoi kaka moto abima epa na bino? Mais le reste, catholique a raison. Parce que conflit oyo. Deuxième conflit oyo nga napesi bango raison. Pourquoi? Je suis pour les gars là, c'est un spécialiste, mais epesi solo. Solo eza nini? Mutu ya pouvoir qui a mal géré, c'est et même les confessions religieuses. Et puis Bible elobi: tout ce que l'on sème, on le récolte. Le peuple congolais a un souvenir. Souvenir ezalaki ya moto na biso oyo nani, oyo Ronsard. Bake vote, Ronsard a gagné 6 sur 8, mais les catholiques étaient présents. Ntango babimi libanda, babude ye, bato asali bamarche. Vrai ou faux? Vrai. Mais oyo bango bake na jeu ya catholique. Catholique ntango akoti, abi bon, to bango basengi vote, abi te, tosilisa nano bacandidat nyonso, après todégage consensus, après tokei na vote. Bao baboya, abi: je suis fatigué. Le président de séance abeti marteau po abi: la séance est levée. Logiquement, faut bakende base réfléchir, lobi na ntongo basala nini, baya. Bango baboyi, balobi babengani bango, bakei sikoyo na nsime, bakei kosala vote. Qui était le président? Qui était le vice-président? Le quorum n'est pas atteint. La majorité a voté, mais le quorum n'est pas atteint parce que catholique aza te. Il y a huit confessions religieuses. On parle de la majorité quand ils sont là. Président aza na salle, adjoint aza na salle, qui va voter? Bango bavandi na bango, bino six bosani. Alors à ce moment là, ça devient la majorité. Ah, mais bino bolongwe 6, bokei libanda, qui a voté? Qui était le président? Qui était l'adjoint? Ne problème mpe eza. Problème eza wana nde catholique atiaki bango piège. Na Nzambe, faut bazala exemplaire. Yango na comprendre te, président république na gouvernement na bato wana ere mo bopesaka biso mpe bachance ya kosala makambo. Parce que les appels lancés. Non, pas un appel, c'est une façon de montrer que les gens ont mal géré. On pouvait masquer même les candidats, mais candidat on a déjà premier tour baélimina qui est na bacatholique. Il fallait bazala mayele eye na makambo ya Soni Kafuta oyo bakende omenace Somi, oyo bapesa ye Soni mbongo na jeep. Oyo esali mpe. Esalaki, esali mpe vérité na ye, esaliki alongwa. Baye Kakwenza alongoli ye, baye kotia sikoyo Dodo na église de réveil. Tu vois, maintenant bazwi ye Paul nyonso, batie pa Dodo. Dodo est dans l'insécurité ndenge azotambola. Bazwi be Paul nyonso, batie pa Dodo. Bon, catholique mpo na ye soupçon Dodo ndenge aza wana a moto ya pouvoir, mpo bamona ye na baimage azoprie na président, azomona. Et puis mokolo abalisaki nièce ya président, président azalaki wana, bayebi ke Dodo est proche du chef de l'État. Or il fallait nani? Pasteur privé? Non, aza na bapasteur na ye Kangunia, oyo azali président conseiller spécial en matière ya changement de mentalité, le conseil, oui, wana pasteur na ye na Laurent Dalo. Mais na poto, pasteur na ye ye wana. Mpe na bamosusu baza wana, na mosusu baza na États-Unis, bauta États-Unis, bazali aa na groupe na ye ya bapasteur oyo basokipaka na ye. Bazali ye te, ye akuti ye awa. Ntango ayaka awa na cadre ya la borne, ayebani mpe na bapasteur ya la borne nde baprière mpo na président. Mais Laurent Dalo azali pasteur na ye mpe awa place akendaka officiellement. Kangundi mpe asali église awa, mais c'est aussi son pasteur. Donc moi, je crois que débat wana eza mpenza te. Mais problème esalemi eza batie Dodo na épaule. Oyo ezopese. Oyo ezopese ye. Sikoyo bato bakomomonaka c'est Dodo qui fait tout. Or Dodo ne fait pas tout. Les confesseurs religieux sont hypocrites. Comment ça? Mais parce que baojouer double jeu. Na début baboyaki candidat wana, après basaligne. Nde catholique atuni question: pourquoi il s'aligne? Et yango epesi. Et puis badeux bake mpe, au lieu baloba bon, on peut changer de candidat, bango bakei kovote candidat kaka moko, candidat unique. Pourquoi? Alors bango basengi bon, tochanger candidat, biso mpe tochanger, bato tu bachanger bacandidat, totia baspécialiste mosusu. Bango baboyi, nde place epesi suspense. Or il fallait les six confessions babimisa candidat mosusu directement avec un bon consigne et masqué. Appel masqué, bayeba yango te. C'est-à-dire moto aoya, bayeba te ke aza na rapport. Bakozwa ata Kofi ndenge aosenga wana, bazwi Kofi, batie ye candidat. Je donne un exemple banal. Aza mpe intellectuel, aza mpe nani, bakoforme papa na mboka oyo. Président Kabila aya mpe akota bongo, azalaki na diplôme moko universitaire ya makasi te. Pour diriger un pays, on n'a pas besoin d'un diplôme. Joseph atanga te, mais Joseph agéra Égypte. Ya biloko mosusu esenga sagesse, nayebi te soki okopana. Donc moi, je crois que erreur esalemi na six confession ezali bamosusu basalaki murmure, catholique azwi biloko na bango. Parce que moi, j'ai vu une chose à la télé: vous menacez les confessions religieuses, soki ovote te, tokosala oyo boye. Bon, bamaître chanteur bazangaka partout te, mais est ce que bana preuve nango? Soki preuve ezali, balakisa yango au président. Soki président aboyi koyamba bango, bapesa tanga. Parce que ce conflit va persister ndenge nazomona, ndenge. Ekopersiste te, mpo ndenge tozokende, parlement akolinga kaka aforce atia moto wana. Voilà, yango ntango parlement aotia moto wana, écran prophétique oyo napesaka ekokokisama. Omemi nga mbala moko place. Conseil nini oyo opesa président Mboso soki ekoyema? Napesaki écran prophétique moko na bi: il y a trois bombes à retardement. Un, état de siège. État de siège. Deux, vote ya CENI. Trois, glissement. Glissement. Alors nalobi biloko wana eza na bombe na se. Bombe à retardement. Oui, soki bogere yango bien te, ecréer retour. Alors tokomi côté état de siège, bato bazocontinue kokufa. Ekomi cope, il faut président changer bato wana nyonso kuna, achange bango nyonso, atia côté mosusu, atia bato mosusu asika avec un esprit nouveau. Wana eza proposition. Proposition na nga, proposition na nga et ce que Dieu me dit aussi. Deuxièmement, moto namoni président réussir konome eza ka alingi ete oyo ndeko na nga mosaka ta wana, alingi ete, à part alingi ete moto azovibre mpenza aza te. Yango nazosenga na chef de l'État, non, chef d'État kutu likambo tokoloba na ye te, likambo président parlement. Je préfère renvoyer baconfession religieuse bachanger bachanger candidat wana, mpo ekopesa baopposant neti bafayulu raison ya koconteste élection 2023. Bamoïse bakoboya, bato ebele bakoboya, parce que bamoni ke un groupe de gens ont insisté sur un seul individu. S'il n'est pas l'individu préparé, pourquoi on ne veut pas changer? Donc c'est la faute des confessions religieuses qui ont fouté dans leur mission. Mais le peuple akoli, peuple congolais akoli. Alors lokola akoli, il faut komeme système ya masquage. C'est-à-dire que président, moto oyo bakotia na CENI awuta ata nulle part, mais aza na mwa source soki ya gauche, droite, mais abima masqué, moto moko bayebi ye te. Parce que bato mosusu bakoboloba bao bawuti côté moko, basali boye. Non, le président de la Cour constitutionnelle amuluba, oyo mpe ya CENI amuluba. Non, ça passe pas. Même si bacompétent, parce que moto akozala moluba mais aza compétent, on va le mettre. Mais moi, je sais que le gars là de la CENI est compétent. Je sais aussi que professeur Nanga oyo akangisaki Kamere, oh, le Saint-Esprit ne tombe pas seulement dans une maison, a compétent. Po avanda na cour constitutionnelle, oui, je l'aime beaucoup, moi je crois en lui. Mais malgré atiaki moto na ngai na prison, Kamerhe, mais likambo te, justice alobaki quand même. Eyo lobozo na état de droit, état de droit esali makambo nango. Te, na mwa sentiment, nalingaka Kamerhe, nakowangana te, asunganga papa Kamerhe, asunganga trop. Non, Kamerhe, c'est Non, mais bon. C'est rare de personnes parmi wana félicitera po okashaka te soki. Non, Kamerhe, non, ah. Bato oka Kamerhe so ba 20 na mokili oyo, nakoti makambo oyo te. Mais c'est un bon, c'est un homme bon qui écoute, qui aide, qui fait du bien. Na regrette bakangaki, soki bakotisaka nga kongama te, parce que nazwaki prophétie na ye. Nabengi ka secrétaire na ye, abi towuti Kivu, to nabi naza na besoin, nabengi protocole d'état moko na ba 3 heures, mais heure ayi mabe. Nabi pardon, pardon, naza na posa namona Kamerhe, je vois une vision dangereuse ici. Bon, atombokaki na butu, effectivement eyaki mwa 3 heures du matin, mais baservice d'état babanga te. Chef ya protocole ayebisi nga kaka ke Denis, à cette heure, tu vois, tu vois. Bon, namoni eteti ndenge ake, esala nga mpasi nanga na prévenir ye, mais nayebisaki secrétaire ya Kamerhe, nabi je vois un danger, voici, voici. Donc voilà eloko nakoloba, mais c'est un danger. Na nkombo ya Nzambe nasambelaka. J'aime Fatshi, mais là, si les députés ou la commission force les gars là, vous donnez raison à l'église catholique protestante. Et l'église catholique protestante n'est pas n'importe quelle église. Baza planté dans toutes les 26 provinces. Toutes les 26 provinces. C'est pas l'église de réveil qui est ndambo ndambo en désordre, bato atosa mot d'ordre te. Omoni église de réveil nde ezala okopesa ordre sikoyo, bibo vote, bavote te, bape ebele te, bateti moto ya moto na indépendance, moto ya moto na camp na ye, ozokanga. Mais catholique, quand il donne l'ordre, baotosa. Kimbangiste so apesi ordre, tata na bango alobi, bayokaka. Mais kimbangiste aza compliqué, apesa mot d'ordre boye te public ke bovote moto oyo, rien, po baopposant mpe bakendaka. Bakendaka mpe. Donc Nkamba nde eza wana, ezali centre ya baintérêt ya bato tu na te sozokopa. C'est une église moko compliqué, bato batosa ordre, à part catholique, esili. Protestant bazala na mot d'ordre te. Mbilinga mbilinga. Okuna eza baindépendant, baindépendant baza ebele, mais catholique est plus dangereux que toutes les églises. Il faut vraiment parler avec catholique comme il faut. Donc reproche na ngai na bacatholique, nasengi vraiment mama Denise. C'est comme un conseil. Mama Denise a mama na biso, nandimaka ye fort. Basi ya boye so bata 15, mboka ebongi. Mama Denise, solo wana lito ya papa, yebisa ye grand prophète alobi bazongela toa na biso patient. Bazongela bapia candidat mosusu soki baforce akei. C'est un bon élément, hein, les gars là atombé victime kaka ya indiscrétion ya bato. C'est un bon élément, mais so baforce ye, esala bien te. Deuxièmement, ekotinda bango bakende na dialogue. Eloko wana nde ngai natuna question. Parce que là namoni ke tozopete po motu ozokende ndenge question ezolandala ngai bapétage mpe ngai natuna yo. Yo lobi ke mboka po ebonga alire nango ndenge ezomonela, ezokende dialogue entre il faut président Fatshi, Fayulu, Kabila na Bemba. Oui. Expliquez biso nango. Parce que bango bato baodétenir makambo na mboka oyo. Même Bemba, ndenge aza wana, aa na ye content te, malgré moto na ye premier ministre même. Problème na ye mpe, aza na problème, il faut balongola mwa eloko moko boye mpo azala mpe accessible à la candidature à la présidence. Mwa charge wana kaka. Eloko wana ako andimi kofukama ata na mabele, me balongola eloko wana. Ça, c'est un. Deux, Moïse aza opposant, mais Moïse aza mpe futur candidat. Ata na 2023 te, mais na 2020 akokoma. Alors il se prépare aussi na rang na ye, bien qu'aza na kati union sacrée, mais aza na position, un jour il faut akomaka président. Alors akobanda kos'opposer na mambo ebele, faut basolola clair, parce que bango badifférence, soki likambo ekwei, basepeli te, baréagir. Alors bawiwi mpe baza ebele, mais babati wana baza bawiwi, mais baza mpe na baambition. Soki bandimi président alekana, eza mpo na bolingo te, mais par respect. Ndenge apesi ye poste wana. Koloba kopesa poste, c'est-à-dire UDPS aussi pouvait poser la candidature en tant que président ya Sénat, mais président atiki baallié bagérer mpo azwa discours ya 2023, aoyebisa bango: ngai na gérer eloko te. Premier ministre aza moto ya Moïse ya kala, aza allié, Sénat allié, nani, PPRD. Ngai, bato na ngai UDPS bazalaki baadjoint, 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 bana pouvoir te. Bopianga pouvoir ya 2023 yanga mobimba. Donc Félix a un discours. Bon, maintenant, qu'est-ce qu'on doit faire? Il faut baya na motu mosusu. Soki basali forcing, moi j'aime le président, j'ai dit la vérité en tant que prophète des nations, si on fait le forcing, tout va capoter. Ils ont pu faire ce qu'ils pouvaient faire. Donnez-leur encore du temps avec d'autres candidats. Si on force, d'accord, il sera là. Mais il sera sans légitimité. Na kati ya CENI. La majorité, ils n'ont pas bien voté. Qui était le président là-bas des séances? Ils ont signé seulement que nous, on réitère la confiance sur les candidats. Mais devant qui? Alors, bato balinga président Félix, on est dans un état de droit. La majorité doit être là, mais la majorité doit être bien correcte. C'est-à-dire, catholique, président, bavandi, on vote. Nous réitérons la confiance. D'accord. Bango baboya, baboya te, on va entériner. Pour ceux qui ezali bongo te, mbele basalaki yango badaka. Mais pourquoi le Parlement n'entérine pas? Il sait qu'il y a quoi quelque part. Yango baza na réticent. Alors, Maradona azali hors-jeu. Maradona, c'est Fayulu. Fayulu azozela berere. Tata atie but ya hors-jeu, c'est fini. Mundele apesi raison, peuple apesi raison, makambo ekochange. Moi, je veux que Félix soit président en 2023. A doublé mandat na ye. Oui, je veux ça pour qu'il s'exprime. Il a de bonnes idées. Pour moi, je le veux. Merci, prophète. Là, c'était une première partie oyo tongaki tokota makambo ya CENI. Maintenant, nalingi mpenza tomekana kopete lelo komoloba kaka gouverneur Gentiny Ngobila aza gouverneur oyo aleki bagouverneur nyonso baleki na Kinshasa. Il est comme Fatshi. Là, c'est d'abord en fait, c'est deux questions eza osangana. Oexpliquer biso le pourquoi et puis osali biso comparaison entre meeting ya Mafa ya Fayulu oyo asalaki na Sainte Thérèse na ya Gentiny Ngobila. D'abord, pourquoi olobi Gentiny Ngobila aza gouverneur oyo aleki? Il est riche depuis aye na mosala ya politique, aa na mbongo. Ndenge basala na États-Unis, mobola so aye kodiriger, ayibaka. Aluka ayiba. Ngobila, IGF abengaki ye, omoi bakangi ye te. Asali 19 minutes ou 13 minutes na bureau ya IGF, quelques questions, abimi. Éclaircissement mbala moko. Godé Mpoyi a pasteur, IGF akoteli ye, akati enquête propre. Bato baa propre mpo IGF soki azwi yo eke abimisi yo. Wana ezolimbisa te. Voilà. Alors aza tellement honnête que ntango Ngobila aki 13 minutes abimi, j'ai compris que le gars là, il est sérieux. Donc Ngobila aza vierge malgré bamassacre oyo babambaka ye ya Numbi kuna. Mais il est vierge. Bapesi ye Mai Ndombe, région moko très pauvre, région moko to wana richesse, mais eloko ya te. Bureau ezalaka te, aéroport ezalaka te, makambo ezalaka te. Il a su persister, le seul qui a fait deux fois le gouvernorat mpe aye na Kini. Napesaka ye prophétie, nga moko napesaka ye prophétie. Bon. Avant. Avant azala gouverneur ya Mai Ndombe, avant azala gouverneur, na restaurant, nga na maître John nabeta ye éclat prophétique. Tata abidelesi oluka mbongo, azongi loboko na poche, apie nga lanami te. Oyo mfumu ya baprophète na mboka nde ye wana aba ake Mai Ndombe, ba aye awa, ocomprendre. Donc il est le meilleur. Pourquoi il est le meilleur? Parce qu'il a le souci, il a le défi. Nga alinga bato ya rage, bato ya défi, mpo natali projet ya type wana, soki ekokisami, aucun gouverneur ne peut s'approcher de Ngobila. Mais en parlant déjà du premier projet ya Kin Bopeto, Esimbi. Bacongolais bazolela, bakinois bazoya, bazoya bakini eza te. Esimbi. Baki kotiela biso na boulevard banini moko ya poubelle ezopela minda, ça coûte cher par rapport ya wana eza bapartenaire, wana ya bapartenaire. Et puis kobosana te, président ya République azali partenaire ya liboso ya Kini Bopeto. Kisasa ekufaki trop. Président Kabila fait beaucoup d'efforts mpo baimmeuble wana ekota mwa nzela, ekóma nde tokomi. Mais honnêtement parlant, je préfère 100 fois Ngobila que les autres gouverneurs, parce que Ngobila est concret. Moto azokende obuka mpenza zandu, abuki mpenza zandu. Yoka, yoka nanu. Ah, non mais attends, c'est un risque. Avantage ya zandu wana ezani, ezalaki gouverneur mpe azalaki na baavantage, mais le blanc qu'on a e oyo Ngobila oyo bazongisi mboka na ye wana, c'est lui le patron du marché central, c'est lui qui avait tout l'argent du marché central. Comment un marché peut être entre les mains d'un individu? C'est si ça. On comprend bien, il voulait arracher d'abord. Voilà, là. Détruire le contrat là et arracher ezonga na gouvernement. Malgré avoir arraché, mais tandis que ba maman mosusu ba C'est pas grave. Il y a toujours des dégâts collatéraux. Balela kaka. Bakufa te. Mwa banzala esalema. Non, Jonas azalaki na kati ya bato oyo aza kokima. Babwaka biloko ya bato ebele, baperte kota. Mais na suka reconnaître bino. Au lieu na continuer kotia bino ba problème, bobwaka nga na mai nakufa. Ce pays a besoin de Jacob, de Jonas qui font des sacrifices pour que le pays avance. Mama azaka na potopoto, toi na confinement, toi na salité, ozoteka bien, bato bazolia, taxe ozofuta, mais oza na kati ya salité. Et puis mbongo oyo ozofuta ezoya na mboka te, ezokende pa ya Libanais. Ngobila azongisi ye na avion na gouvernement na biso. Zando ezongi na maboko ya pays na biso, na gestion na biso. Baluka partenaire ya sika nde baye mpo batonga kaka zando. Comme ça mboka na biso ezobénéficier avec un marché moderne. Et bien, je l'encourage mpo na kobuka, encourage. Jour mona ake pa grande scène nanga Mama Rose, naoteya, tala foule, bâche napesa ordre, abi coupe moi ce bâche là na ekili to dedi dedi dedi, nabi coupe là, botikala polele mpo bocomprendre importance ya kotonga bâche. Na se wo batongaki te, batongi. C'est comme ça que j'ai fait, c'est-à-dire Ngobila, mon esprit, il a l'esprit de marquer le temps. Bato balela, balela te, arraché, a expédié moto wana azonga. Le président de la République connaît pourquoi il a laissé partir ce gars-là, parce qu'il a trouvé le courage de Ngobila et Ngobila est dans la vision du chef de l'État. Première raison. Deuxième raison, il est en train de se battre. Il n'y a pas d'argent dans l'hôtel de ville. Alela yango trop depuis. Il n'y a pas d'argent. Azodefisa kutu bambongo na ye, azodefisa mbongo na ye mosusu. Asombi 300 véhicules ya propriété ya ville, j'ai vu ça. Azotonga bapont na niveau international. Il fait des choses qui coûtent malgré tout, mais topesa chance asilisa yango. Soki asilisi yango, bokojuger nga, bopianga raison un jour. Sikoyo baennemi ya Ngobila balingi balongole mpo bango baachever bavision wana, mpo bango bazwa gloire. Vision eza déjà sur table. Non, makambo ebandi. Yo omoni na omoni na Bongolo te? Namoni. Mpo wana ekozala na babiloko, barestaurant, baroute secondaire, ndenge baosala yango ezosepelisa bato te. Tout le monde ne doit pas être à l'UDPS, tout le monde ne doit pas être à l'UDPS, mais tout le monde qui n'est pas à l'UDPS soutient aussi le président. Nga na UDPS te, moi je suis pas à l'UDPS, mais moi je soutiens le président malgré nalingaki kaka na nga ti lelo ti liwa na kolinga ye, mais je suis toujours, je soutiens, parce que Kabila ayebisi nga soutenir Moïse, pardon, nani, na bato nalingaka Moïse Kabila, et puis na bato bango nyonso baza na baopposition, bato yango. Et puis sikoyo je soutiens Félix totalement. Moïse akomi président, okosoutenir mpe? Oui, parce que nalingaka ye. Abebisanga motu na période moko boye, malgré mikolo azokipe nga te, mais na kala premier ndako nasomba na vie, Moïse moto apesanga, azopesanga mbongo. Oui, je dois reconnaître ba 5000 $ eya ntango na batie nga poison, moto ya liboso atindanga mbongo eza ye. Moto asomelanga babillet ya liboso avant président azwa charge ezali ndeko na ye nani, archibishop Paul Moa. Asombi nga billet na bana baaccompagne nga na mama ntango président aye kozwa charge. Mais au moins Moïse na 5000 ya Moïse na maboko, nazokende kokufa, mais il m'a accompagné. Donc le premier soin oyo nyonso nazwaki na mboka so, plus de 5000 $ nafutaki na hôpital, c'est lui qui m'a envoyé ça. Donc c'est quelqu'un, moi je suis trop reconnaissant envers le bien. Kabila amemanga, azwi charge ya traitement na nga na mwasi na ye na famille na ye mobimba. Nake na Afrique du Sud, basomeli nga bamituka, batie nga na place moko hôpital ya haut niveau. Baopéranga neuf fois, mais nabika. Oui, pendant une année poison epolisanga, natikaka eteni ya poumon. Ils ont investi l'argent pour moi, je lui dois ses respects jusqu'à la mort, personne ne peut me l'arracher. Adirige mabe etalinga te, adirige malamu, nga namoneka motu malamu. Ndenge moko mpe akotisi nga yango, alobi: yo tia motuna osuki epa Félix. Alors, un bon serviteur, ce n'est pas celui qui flatte. Omoni, ntango naoloba, naolakisa bien ke nalingi Félix, mais je ne flatte pas. Esika solo eza, naolakisi. C'est ça un vrai prophète. Nazobete maboko lere nyonso te, non. Donc tu as compris que Ngobila, il est le type d'homme que Félix aime. Même nayebisi nani oyo kandidi niko oyo aye, nani oyo Jekoko apire mutu na nga. Nayebisi Koko: keba kobouger Ngobila te. Ya kaka place na wana soko oya. Epuis nasengi mpe na bane Congo bopose mpe candidature. Botika ye ndenge ye moko ndeni babundana. Me nalingaka Jekoko pire mutu na ngai ya kati ya gt, mais awa eza makambo ya politike. Batikelo Gentini. Te, baosimba ye te, bakoka te na butu na moi te koli. Oh, omoni défaut na ngai awa, nazokumisa président Félix, apesi ngai eloko. Liboso toyebaka yango te. Ntango olobaki makambo ya président Kabila, l'ancien président, ke pasteur moko te oyo akowanga. Nasala yango, nasalaka yango parce que après nde. Non, ntango nakenda ye nani oyo consultation, nandimaki président apianga mbongo, nandima mpe asalanga cadeau ya monene. Nawangana te, naowangana te. Nalobi Félix aloboko pete, mais aopesa na esika oyo azomonaka esengeli. Ese nawangani liboso, alobi bangi maboko makasi, me naye kochanger. J'ai été honnête et chaque fois nakutana na ye, nasololaka. Moto alokola Félix, okutana 10 fois, osobi bimeuble 10 fois. Donc a moto malamu ye, mais awa nalingi ye akweya te, parce que je connais les politiciens. Baokweyisa ye mpo bango basala banani e bainfiltre ye, bato baosala na nko. Et puis napiaki écran prophétique: akeba na 2023, akozwa surprise ya baproche na ye oyo bakoki mpe kosurprendre ye. Kamere mpe akeba, motu moko azowuta bakote États-Unis, alinga ya po aya koperturber ye mpe makambo ebele na parti. En écran prophétique. Ouais. Le prophète des nations. Mbutu mbutu ekozala na 2023 ou avec la prolongation. Mbutu mbutu, bacarte wana nde nazobangela mpo na président Félix, mais nayebi kaka koleka na ye mpona na confiance ya prophétie ya parole de connaissance oyo ya Laurent Dalo oyo alobaki. Nayebi te so ezalaki prophétie oyo sona, mais eza nango prophétie te. Alobaki boye: Félix, fais ce que tu as à faire 5 ans, fais ce que tu as à faire 2 ans, deuxième mandat, mais ne dépasse pas 2 ans. Eza façon aoyebisa biso asala deux mandats, sala makambo oyo olingi, fait du bien. Et ça, je rejoins ça. Amonaki oyo non, namoni nani osala oplante biloko na 2028, moto aye na 2028 nde akosilisa. Différence ani? Ya meeting ya Fayulu. Te, Fayulu. Na meeting ya gouverneur. Ngobila aleki. Eza neti mwana 13 ans asali plein na moto ya 50 ans. Fayulu aza moto ya kala. Non, mais Fayulu aza monde, atambolaki vous partout na élection, azalaki un vrai challenger. Ngobila nano atambola te, mais abeti eloko ya 2 jours. Biloko ngai nasalaka na stade, nasala stade de Martyr une semaine plein, nasala publicité ya Martyr 3 semaines plein. Bamosusu basala une année de préparation, mais ngai nasala yango dans 3 semaines et plein. Donc Ngobila ondira na bon na comprendre toya bato ya Mai Ndombe, toza na Mvimvle. Mvimvle ezali pouvoir moko Nzambe atia biso na Mai Ndombe oyo fule elandaka biso. Nde omona bafali bato wana nyonso. Toza na, à part mintenge na miniki, toza na bamvimvle. Mvimvle wana yango ezolanda ye. Et puis bankoko nyonso ya Mai Ndombe bapesi Ngobila pouvoir. Ozo comprendre? Or bato ya Mai Ndombe baa mystique. Epai na biso guerre ekotaka te. Banda mboka na biso ebanda, basaka ta na kote na Mai Ndombe, guerre ekotaka te. Soki oye na guerre au pays, omona biso su te, oleki na yo. Ti lelo basoda balibera biso te. Soda moko akota te na Mai Ndombe. Donc Ngobila, soki obeti ye, osali ye mabe ndenge aza wana, elima wana ekomela yo. Ngobila, c'est un oui, aza elima. Ngobila aza elima ndenge ozomonana elima. Soki motu mwa mais ngai nakodélivre ye te, parce que so na délivre, pouvoir wana eke esili, akufi. Oh. Il faut atikala na milimo, atikala nango mpo arégner. Na odélivre ye biloko mosusu, mais oyo wana demo wana avanda nano. Avanda. Prophète. Avanda, naoloba ngo vérité, mpo nanga meka jour moko wana, Mosengo, koko na biso moko boye, ndeko na biso moko boye, ape moto ya bapouvoir makasi, ayebisinga kosimba te. Soki omoni Ngobila azosala meeting, okute aza na se, ana se ya podium, basaka ta baya bato te, bayelanga na prison, balimisanga na prison. Oyebi ke moto Alimwa na prison? Alimwe ye moko, moto akotala nga alimwe, ase retrouve libanda, bakotinga mbala mo période moko yoko delileti, alimwe prison. Babi sikoyo toyobimisa, babi sikoyo directeur ya prison toyolimisa ye preuve, balimo ye mo alimwe, ase retrouve libanda, leta azoya boye. Wana directeur ya prison. Amona batelemi bo, totelemi na bango, nga mo mpe na okamwa, bapianga bampe mpe ezali tokoloba nini? Banyoko, banyoko. Sikoyo bapienga mpe so bapienga na opiango petit mo otravaille mpona petit wana abima na arrêté ya ye moko. Oh. Na 6 heures baye ozwa ye, nayebisi petit wana oke na kombo na nga. Omoni biloko oyo oliaki, yango etindi obima. Ah. Abima, soki nga naliaki yango mpe na nabima, me napesaka jamais lokumu na Satan. Oliaka yango te? Te, nalia te, nabimisi, nayebisi bango Nzambe moto akobimisanga. Donc nazoloba vérité. Type moko afinga Ngobila, ministre mo alongwa. Mosusu afinga Ngobila, akenda boloko, babimisi ye mpe. Mosusu akenda, alongwa misala. Moko afingi ye na émission, mwasi ne lokolo ebukani. Babengi nga na expliquer ye na bi omoni yo kotanga su elima wana te, mpo elima Ngobila wana se incarne l'elima. Na oyo na délivrer na bino, odélivrer ye te. Donc bref, il fait bien son travail, atike tranquille. Voilà.